Ah, bonjour à tous les abonnés de Bolokoko Officiel. Bienvenue sur votre chaîne. Et merci d'être là, merci d'être branché. Merci na baye tout balingaka Dorcas Bolokoko. Merci na confiance, na fidélité, na ba appel, na ba remarque na bino en tout cas. Ya kosala ke Dorcas Bolokoko asala mosala très bien, mosala na nga ekende liboso. Merci na bato tout balingaka. Bo s'abonner massivement sur Bolokoko Officiel. Euh, bobenga ebele bokoma ebele esalanga vraiment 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 bien talaka nga na bino tokenda bongo je vous aime bokamata ba buzz nalingaka bino excuse nalingaka bino makasi bon euh, je suis pas Yvette Kalombo je ne suis pas Karine Mokonzi mais à un moment Naomi Lobela je suis américaine ouais pourquoi je dis que je suis américaine nalingi na expliquer bato bandeko na ngai surtout mingi bo excuse ngai na ofinga karine te me na oteya ye nde lelo mpo kofinga ye eh, esala mpe eloko te donc sert à rien ya koya kofingi na télévision malamu nde toloba na ye peut-être akoyoka biso to peut-être akosalela makambo biso tokoyebisa ye karine mokonzi owumeli na injure owumeli na kofinga bato donc yo niveau ofingela bato moto afinga na moto boye te owumeli mpenza makasi na benjure ya kofinga bato yaya ere boza na rancune na moninga biso tu tolandaki ivete kalombo oyo aza américaine biso tu tolandaki ye tomonaki mpe ivete afingaki papa na yo te mama na yo te yaya te leki te totikalaki komona te mpe ivete afingaki membre moko ya famille na yo mais oyo echoke biso epano eza nini kokundola mama moninga oyo esi akufa kala koya kokundola mama moninga oyo esi akufa kala motu esi akufa epo soki wana te koloba ivete alia mama na ye mais c'est grave hein? peut-être oza na bachance mpo oza na mboka libanda soki mpe peut-être ivete azalaki sur place ma bonga bosamba alinga aporte yo plainte alingaki vraiment aporte yo plainte mais soki peut-être asali yango te parce que wa mosika ye pa mosika koya kofinga moninga alia mama na ye peu importe rancune na bino peu importe koswana na bino okokaki jamais kofinga moninga ntina niveau oyo epuis kaka hotel tolandeli na bino mibale na barancune na bino mibale motu aza mabe karine eza yo pourquoi je dis que eza yo yo olingaki bango basani bakende fete ya grâce te mpo babanga yo kari to balobisa grâce te mpo babanga yo kari karine yo osalela bango nini yo wana poto peut-être bando okenda ata sans otindela ivete te peut-être bando okenda te eloko opesa ivete kalombo te susi na yo ezalaki nini ivete asala nini ye wana explike biso susi no toyeba ozalaki na besoin ivete asala nini ivete akabela yo nini ivete asombela yo nini oh ocreye baproblème oyo nyonso otindi bachinois na yo bafinga ivete parce que ivete akendaki feti ya grâce omonaki eza e moment so ovandi yo moko okosesentir ata soni wana te yoka soni ko karine yoka biloko mosusu ekosala raisonnaka réfléchir ata te deux s'il vous plaît et puis na bachinois boconduire karine erreur eza mpasi mpo na bino bamama na bapapa wana aza mwana bino olie boconduire ye na vérité na bosolo mais bino boconduire ye na bêtise eza mpasi pourkui bosala yango boya bato mabe boya malamu te bolingi bolamu ya karine te mpo so bolinga bolamu so karine azalaki mwana obino bachinois boboti mwana obino bachinois bobimisi na mokili bolinga botika karine akoma baniveau akomaka nango te bolingaki jamais botiki pa parce que namoni ono te para atinda mwana na buzoba para atinda mwana na bétise yango mama nabundaka tous les jours tous les jours mama na ye abundaka mpo na mwana na ye mais bino bachinois oyo bootya mwana ye na erreur boza bato mabe boa malamu te boa bato bavandi na bino te olie boteya mwana moninga me bino boconduire ye na erreur karine okofinga baparent iveti te peu importe mama ivete ivete azalaka ndoka alia mama na ye asala boye karine badelire mosusu tosukana nango na nzela epuis benjure mosusu ere ofinga otala oraisonne non moto oyo topartage na bata li moko toliani esika moko yo ofinga ivete na niveau yo ofingeli ivete. ofingi Yvette Kari, bafingaka mwana moninga boye te. I oyo aza ndoki, alia mama na ye, aa na lokolo ya nkusu, aboye, aza boye, aza boye, aza boye, aza boye. Finalement Karine, comme conseil wana opesi oyo, luka nanu ya kosomba réputation na yo, parce que oza mal réputé. Na tika bamona fille ya mal réputé le roi yo te, très mal réputé. En tout cas, essaye d'abord ya ko, comment je peux dire, meka nanu ya kobongisa, ya koluka kobongisa réputation na yo, ya koluka kosomba réputation na yo oyo ebeba, bato babunga yo, image na yo ebonga. Mais yo wana ta kobongisa réputation na yo te. Yo omoni temps na yo ezaka ya kobebisaka image na yo, kokontinuaka kofingaka bato babêtises, kokontinuaka kovandaka na badirect na yo mpona koincitaka bato. Ce n'est pas important, Karine. Yango omoni oumela na mobali te, mibali baumela na yo te. Yaka mobali aye, asali goûter, lesaki ei goûter, lesaki ei ndenge na biso. Mobali bosali ata 2 ans depuis bando obima to une année après, oyo obetela biso tolo mwana yango na tobe tigre, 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 tigre abala yo. Tosuki wapi na tigre? Bongo okoyisa bapara baninga, ofingi mama moninga, ofingi na mwana na mobali oyo honora ye, soit disant ke mobali yango abala ye, ata bakabwana. Mais yo Karine, ofinga ye, non, pas jusque là, s'il vous plaît. Bayaya, boyokisa biso soni, bokoma obangisa biso nde boza wana. Yango bomonaka likolo na bino bafille ebele ya internet batuli. Naoloba likambo wana même fois parce que nayebi, je connais beaucoup de gens oyo loso avandi to adoyebi biso: e nga kutu balingaka nga te, e nga kutu basalaka nga boye te, bonjour, nga kutu ezalaka nga kaka boye, nga kutu ekenda balingaka nga su te. À cause na bino Karine, bosalir baréputation ya bato. Donc nayebi te, mobali akoma obanga koconsidérer mwasi. Et puis neti nga boye, nabangi kozwa camarade na YouTube nde nabangi. Hey, yaya, kani natambola na camarade na YouTube boye, totambola, toyoke koyenga biyengayenga, toyengi yengi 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 yengi, ale suka nango boya ofinga nde bofinga nango, boya oloba makambo nde bomilobela bo e te. E nozolanga camarade na YouTube te. I mama, bopesi nga somo moko niveau bofingani, surtout Karine, ofingi moninga mabe. Réserve monoko na yo yaya, soigne langage na yo. Vi oyo mambo ebombeli biso ebele. Lelo otambolaki na Ivete, ozalaki na Ivete, mobosani bolamu peut-être Ivete asalela yo. Ngano namoni mpe Ivete ofinga baparent na yo te. Ngano namoni mpe Ivete oloba no mabe te. No, namoni yango te. Et puis Ivete Kalombo wa mwasi kitoko, oza na baqualité tu mibali balingaka. Latela biso kasi culotte nde Karine alobi, tomonaka Ivete oza na problème te. Moi nalingi yo, tu es bien éduqué, tu es calme. Totikala omona peut-être ofingi Karine te. Yo oyeka oloba bavérité na kanda nde okoma ofingi ti bandumba, longola bazemi, patati patata. Mais bon, réserve minoro na bino, s'il vous plaît. Ivete na Karine, boyokisa biso na internet kisoni. Ivete, oza fille moko bien éduqué ya makasi. Ata fingi oyo na jolisia boya bandeko te, esala eloko te yaya. Yoka ndeko, mpo bozala ne kaka bien, fozalaka ndeko no botemi ne papa mo mama moko to cousin to cousin motu mpo libanda bokosala mpe kindeko, bokomi famille, bokomi mpe bosali kindeko. Ata jolisi aza nani, ata mofi ya lopangu na bino, eya nango problème te. Ce qui est important, bosalaki bondeko na bino, kimarme na bino bosala esimba. Donc kolanda badélire ya Karine te. Oza fille moko oza très poli, mais non, comme ere okota na badélire ya Karine, babêtise na ye. Karine aza fille réputation esi ebeba, mal, donc mal bouche, mal poli, très impoli. Bon, excuse nga, ça fait très mal ya tomona plutôt Ivete Kalombo osassocie na biloko oyo mpona mito bato. Bavérité no ebimi te, babomba makasi oyo Karine ana yango mpe Ivete ana yango no ebimi te. Mais ce que biso toza na besoin toyeba, babomba wana te. Gardez ça pour vous. Karine, bomba bomba obombeli Ivete. Ivete, bomba bomba obombeli Karine. Biso toza na bena média, toza na besoin toyeba yango te. Gardez vos secrets, parce que ebimi nanu te. Nene alobi bien, ebimi te. Et puis naosenga na Leketu, Leketu, s'il te plaît, ezala mobali, kobanga Karine te. Sois un homme, ye oyo bavérité, finga Karine. Parce que ya Karine déjà oloba no mabe, yo oza na baréserve avec Karine mpo na nini? Moto ozo abimisi bosoto no mpe bimisa bosoto no oyo oyebi obanga Karine. Pourquoi Karine asaleli yo nini? Tomona mpe bato basala, bapesa bango basuccès, mais abalukela mpe mutu wana. Même nga moko, baya bato nasala bango babalukelanga, je m'en fous. Ata Karine asalaki Leketu ozala lelo, mais soki mpe adéconner sur yo, Leketu mpe déconner sur Karine, kobanga ye te. Mpo yo oyo ndodo yo na omoni bato bachinois banani Karine nini te, c'est pas important. Yaka, zala clair, éclaircir bato. Yo Karine esa bloka yo, Karine asolisako lisusu te, obange pourquoi? Bota courage, vanda na.